Mbote na bino bandeko baya mwasi baya mobali oyo nyonso baza abone na chaîne na nga, napesi bino bambote mbote mingi. Eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV, oyo mpe na nakoti te akota ami abone baya mwasi. Toza na lisolo kaka, naza kaka na lisolo moko kaka nde tokotaka masolo na biso ya kolamba, masolo na biso ya ba histoire vrai. Mwa lisolo soki eyokami tobeti lisolo baya mwasi. Lisolo naza na yango awa lelo baya mwasi, bandeko na ngai, bozala nalakisa bino malgré moi toza na moi ya makasi, bota place na telemi, moi ya makasi mpenza, yango nde tika te nabatama baya mwasi. Bandeko, lisolo toza na yango bato kaka ba voyage, tovoyageaka. Soki ovoyage, oyebi mboka te, nafanda mpo eza lisolo. Soki oyebi mboka te, tokendaka kofanda wapi? Soki oza na moninga te, na camarade, tokendaka wapi? Na hotel. Avant okende na voyage, omwa moto mosusu akobook déjà hotel na ye esika akofandela. Lisolo bapesi ngai na mboka esalamaki te mabe te, kaka abeta lisolo oyo mpa kozala mato ya koyoka, ayoka mpe. Soki nkolo nango mpe ayoki, akoyeba mpe eza nkolo nango nde apesaki. Alobi kotanga mpe mboka te, eza conseil mpo bato mosusu bayeba kochange, bato mosusu bakeba likefu. Baya mwasi, kambo ba voyage kaka, ntango oke voyage, ovoyage Amérique, Allemagne, oke bamboka kokesana. Ndenge nazomona neti eza clair te, pardon, lunette na ngai ekweye. Problème eza te, problème eza te baya mwasi. Moi nde eza makasi na kofanda kutu, nazokoka kutu kosala émission te mpo naza déjà moi esi ekangi nga makasi. Natambolaka kaka, nakota kaka na moi. Baya mwasi, lisolo ezali, lisolo ezali baya mwasi na ngai, nazotambola na kaka malembe. Eza lisolo moko boye ya bavoyage. Ntango oke voyage, oke na hotel, obuki hotel na yo, bapesi esika kolala. Bamosusu babukaka, kobuka yango ça dépend, akoki kobuka yango 2 jours, 3 jours, une semaine, ça dépend ndenge ake na voyage na famille na ye. Ndenge wana nde ezalaka. Sikoyo toza na mama moko boye, ekolo témoignage, alobi bakendaka congé na mboka kaka ya poto ya mikili. Mama napesi conseil, ntango bakendaka na mboka mikili wana, baya mwasi, ntango bakendaka na mboka mikili, babukaki hotel, bafandi ye na bana ne misato. Mwana moko ya mobali, ye atikalaka mpo atikalaka azwaka congé, baboyelaki ye congé na mosala ya mokolo. Azalaki déjà na girlfriend oyo babengi ke copine na ye. Ntango bazwi, bake, bakomi na mboka wana, bafandi na hotel, baenjoye, basepeli, voyage eleki bien te, congé eleki bien. Ntango congé eleki bien wana, il faut bazonga te. Kozonga, bakangi bavalise na bango bien, batie bilamba na bana ne misato wana. Mama, papa oyo eza kaka conseil alinga kopesa, eh? Ye sikoyo nayebi ke lisolo yango esi ebetami nango mingi. Toza na biso basite ya kokesana, bamosusu basi babeti yango. Ngai mpe na mboka na ngai na fai na Australie, ntango mosusu epe lisolo yango te, ekosunga bango makasi na lisolo oyo. Ntango mosusu mosusu alinga kosala mpe gaffe ya eloko wana, ekosunga ye. Soki bato mosusu basi babeti yango, eza teke bato nyonso nde bayoki. Moto na moto aza na site na ye, aza na baabone na ye. Moto mosusu bakokota: "Ah, nga mpe lisolo oyo nayokaki yango te." Ekosalisa yo. Yango wana baya mwasi, mama na alobi sikoyo, ye ntango abongisi biloko na ye, moi eza kaka makasi. Ntango abongisi biloko na ye na bana, azwaki na kati ya hotel. Somoi na bahotel ndenge basalaka aire moko na bahotel, aire moko basalaka, soki bachangeaka ba badrap, baessuie, barobe de chambre, biloko ya kokesana ndenge na ndenge, ntango bachangeaka yango, mama wana sikoyo, ntango bazobongisa biloko na bango, bazoprépare mpo bazonga na mboka esika bautelaki, ye sikoyo azwaki, ndenge amonaki baessuie, azwaki baessuie mibale na robe moko, robe ya chambre, robe de chambre, azwaki yango. Nde esika lisolo ezokende, atie na valise, bazongi. Ntango bazongi, mwana bango ya mobali ayambi ye: "Mama, o welcome mama." Boye boye, asepeli, amoni famille ne quand même eye, ayambi bandeko na ye, akende kozwa bango na aéroport. Mama boye na nini? Oyo toye na eloko toye moko bike esika tokendaki kuna, tokendaki kaka kotambola na biso mpo tolekisa congé na baleki na yo. Bandeko na ngai basi, mwana ya mobali, ntango mama nazobimisa biloko, azaki azongaki so na chambre. Mama ekomaki heure moko so na babutu, aye kozwa kaka robe de chambre wana ya pembe, azwi, ake kolata. Ntango alati yango na butu, mwana alamuki na ntongo. Baya mwasi, yango nde eloko mosusu kaka kosambelaka biloko ya hotel. Baya mwasi, eza bien te kozwaka, toyebi bisika ezouta te. Soki oke kolouer hotel, eza te ke bayebi. Soki olouer hotel, okuti baessuie, basavon, baparfum, biloko nyonso eza ya yo te. Soki yo mpe obimi, motu mosusu mpe akokota kuna, bakochange, bakochange yango. Nde sikoyo mama, mwana na mobali wana azwaki elamba wana, ake kolata yango na butu. Ntango alati yango na butu, na ntongo mwana alamuka, azoyoka kaka ndenge mosusu. Ntongo wana, avant akende, moko wana azalaki na holiday, azalaki off journée, asalaka mosala te. Girlfriend ne, copine na ye, kotala ye: "Oh, oh, naye kozwa, toke toke na pique-nique." Bayokani, bakende pique-nique na mobali, na garçon wana. Garçon na boyi te: "Nga oke pique-nique te, na okekala mama na nga." Ah, na mama no ndenge mama no ayaki lobi, mama no ifo apema, yaka tokende pique-nique. Aya mwasi, garçon akomi kosentir mwasi ne wana, copine, lokola nye abengani ye. Mama na binini, yo okanaki na ye, soki biso toyaka te, soki nga kokende. Ah mama, tika, nalingisi kosentir ye te. Mama nazalaki kosukola te. Mama na sikoyo moyen mpe afaire comprendre mwana azoyoka te. Mama na atiki ye. Mama, ekomi ba 10 heures, fille wana akei. Mama na osukola mai, amona kaka mwana azotoke kokoko na touche na ye. Ah, mama aza na kati ya chambre na ye, azalaka na douche, papa aza na douche. Bango nani azotoke? Nani oyo? Eza ngai. Ata nkombo ne ya mwana na mobali. Ozoluka nini? Ah, nazoluka mama. Mama na biko oke, zelanga kasi wana nasa kosokola, tokende, ozelanga na koya na cuisine. Mwana afandi kaka na mbeto mama na ye. Bandeko, mama na abimi, asokoli, asokoli, amibongisi, azwi, azalaki na akangaki essuie na tolo. Kobima boye, ayebisi mwana: "Ozoluka nini na chambre na ngai? Olobi nini? Olingi nape soni? Girlfriend na ayaki, abike bokende kotambola, oboyaki na okende kotambola, obokende na pique-nique, omoi ndenge obebiseli camarade no programme." Mwana abi: "A te mama, nazalaki na posa te." Bamo mama na abaluki na mokongo kaka, mwana akangi ye na kingo. E nini yo olingi obomanga? Tika zoso mwana yo, tika, oza na soni te, betika esoko koko yanga. Mama, mama, mwana akangi mama, akompesi babisi na mokongo. Mama na akomi ocrier: "Boya, boya!" Abengi baleki na ye. Mwana abi ata baleki ne mama, ezalaki problème. Akangi mama, akomi mwana mama lokola mwasi na ye. Tala, ayini mwasi na ayaki wana, akomi mona mama lokola mwasi na ye. E natema nanu Nzambe, masolo mosusu epesaka na mingai mingai. Baya mwasi, mwana mpenza akangi mère, akangi mama, alobi: "E, e, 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 e. Mama na abi oyo eza problème mosusu. Oyo eza nini, mwana na ngai?" Mama, baleki nde baye wana: "Ye ya tika, mama asali yo nini?" Alobi, akoma otanga sikoyo mama, akoma otanga koma mama nkombo ya mwasi ne wana. Akoma otanga koma mama nkombo ya mwasi ne wana. Ntango azotanga koma mwasi ne wana, mama nde sikoyo bana oyo ya basi na baza sino makasi ya kosala te. Basali nini? Babi: "Tokosala ndenge nini? Biso tobenga kaka polise mpo toyebi oyo tokosala te." Mwana akomi lokola, ntango kaka asimbaki mama na ye wana, mwana akomi lokola motu nde neti ezosala te. Abandi kobeta baleki ne. Leki ne mosusu ya mwasi akimeli mbangu, nde bazalaki misato. Akimeli mbangu, akemeli mbangu, ake sikoyo kobenga polise. Polise aya: "Nini?" Babi: "Toyebi te." Bazwi, bakangi mwana wana. Bakangaki ye, asalaki lokola ba 2 jours, 3 jours. Babi bakende ta mosusu ekozala maladi ya motu. Bakende hôpital mpe maladi ya motu te, me bagardaki ye na hôpital. Après wana, baya mwasi, mwana na abimi. Mama na biso kaka tosuivre, tokende kosuivre baprière. Molingani moko aye bi omoi makambo boye eyaka mingi, il faut tokende na baprière. Bakende baprière kuna, batuni mama na bango: "Yo, ntango otaka voyage, osalaki nini?" Mama expliquer ndenge ezalaki. Ezalaki sikoyo, pasteur atuni, alobi: "Na hotel wana, kanisa eloko moko ozwaki te, eloko moko ya hotel te oyo mwana asimbaki? Mpo yo olobi oza na eloko te, osimba eloko moko te ya mabe." Mama na atie makanisi, atie makanisi, abi eloko te. Mama na atie makanisi, baya mwasi, atie makanisi, akanisi kaka boye, alobi: "Ah, nayaka na biloko mo boye hotel." Ayebisi pasteur wana, bakoti na baprière, bajeûne, baye koyebisa mama na babi: "Ekozala eloko, tala na biloko oyaka nango to mwana asimbaka." Mama natala boye robe de chambre na azwaka nde mwana alataka yango nde mipepe wana ekwelaka mwana. Baya mwasi, conseil yango wana mama na apesi na bato mosusu. Bino bamiyibi ya bahotel, soki ozokende, toza na bajeune mosusu, ata bapapa bamikolo, akokende na hotel boye, oli azwa biloko ne, soki séjour ne ekoki, abima, alingi kozwa savon bato hotel, alingi kozwa mafuta bato hotel, alingi kozwa esio bato hotel, alingi kozwa barobe oyo ya chambre ya hotel. Biloko ezalaka mingi na hotel, boyebi biloko wana esika eutelaka te. Baya mwasi, tosambela makasi, faut koéviter makambo wana. Bino bato bavoyage, biso bato bavoyage, totiaka biso nyonso, po motu nyonso nde avoyageaka. Soki okuti eloko epa bato, ata oke na ndako ya motu, kozwa eloko ya bato te oyo bapesaki yo kaka ofandela nango, omema. Oyebi te eloko nini okomemela yango kuna, oyebi eloko nini ekosalela yo kuna te. Botika. Soki oke na hotel, obuki hotel no 3 jours, kobima, bima kaka na valise na yo, na diplomate na yo, futa mbongo, bima. Yo okokende kuna na hotel, okoma obima, ozwi, otie biloko na bahotel, ozwi, otie na basacoche, basavon e baessuie. Mama, omoni ndenge soki mama na biso, soki ezalaki mabondeli te, bango wana babengaki polise. Polise azwaki solution, baketi na mwana mala ti babi azobela motu, bacheke, babi mwana na aza normal. Soki bakendaki na mabondeli te, solution enga komonana. Biso bato ya maboko milai, e milai, oke na hotel, kokende na hotel eza ezolakisa te ke kokende hotel ezolakisa te ke soki obimi, bazwi, bakabeli yo biloko wana, otya na sacoche wana, ekonki moyibi. Yango nde mama wana apesaki conseil na bato bavoyageaka: botika kozwaka biloko ya hotel, botika kimoyibi na hotel. Nde yango wana mama napesaki conseil oyo mpe akolanda liteya pete malamu. Oyo mpe akoloba lisolo ya lokuta, etali ye, mais na lisolo na beti ekosalisa na bato mosusu oyo bavoyageaka, oyo bayibaka basavon, oyo bayibaka baessuie ya bato na kati ya hotel, bayibaka biloko ya hotel, bakotika kozwa. Soki azalaki na programme akende voyage tour wana, banakomaka ye mosala kaka koyibaka baessuie, atondisa ndako na baessuie, ye mosala kaka koyibaka bamafuta na basavon na bapapier hygiénique. Bandeko bamosusu bazali ndenge mokili eza monene, soki ayoki, bosalelaka yango te, ekosalisa motu wana. Mais yo moto okotya tembe, oza kaka, ah, bamasolo na bango, bahistoire vraie na bango, na bango chaque jour, eh. Bahistoire vraie na bango wana ezaka lokuta. Yo moto okoba lokuta, etali yo. Oyo mpe akolanda, oyo mpe ekosalisa motu wana oyo azalaki na programme okende koyeba biloko ya bato na hotel, na ndako ya bato, atika, ekosalisa ye. Ok, tokotaka masolo nyonso. Bokota, bomi abonner na Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Mikolo oyo tozobongisa kolamba, tozobongisa kolamba, mais tozala na bahistoire vraie, bahistoire bazobwakela nde ngai. Soki mpe babeti kote kuna, babwakeli nga mpe nabeti, mpo nga mpe naza na Australie, bana Australie bayoka, bacamarade na ngai mosusu, baami oyo bayebaki lisolo te bakoyeba. Basite eza ebele, tolobi yango bie, basi babeti lisolo oyo. Basite eza ebele, babeti masolo mosusu. Masolo wana, biso mpe so bapesi biso mpe tobeti, mpo bato mosusu oyo baza na mboka na ngai, oyo mpe baza baninga na yango, bayebaki so te, ekosalisa bango. Bokotakota, bomi abonner pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, eza wa bino ndeko ya boyo ozanga kokota ya mwasi ya mobali, kozanga te, kota kota, bomi abonner. L'heure est grave, masolo bavrai histoire ebandi. Bokota kote, kosalisa biso. Eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa kota ya boyo ozanga papa bazangaka te o. Eh, Nzambe.